Bonjour Fally de Bandundu. Ba moment moko beyaki no bato bako ayo kokana na Fally, ozalaka Fally, bato yo presque ebele bakamaka na ngai, bato ebele vraiment presque baloba yango ke no ozalaka Fally boye boye, mais non, kombo na ngai, vrai nom na ngai Jésus. Bon, j'ai Fally de Bandundu ebimi par rapport ya nini oyo ya province na ngai nde natia na Facebook ke non, naza na moto ya Bandundu. Yango moni bango babimisaki, bazwi non Fally, batia yango Fally de Bandundu sur TikTok, na Facebook, na bapage oyo omona mona nga mpe nayebi mpe kaka surpris namona yango bongo ke non, Fally de Bandundu. Bon, eza par rapport ke non ya ressemblance na Fally na nini oyo na province na ngai Bandundu nde natia na Facebook. Kombo na ngai Jésus, kombo na ngai Jésus El Pichichi, oyo bato tu oyo bayebi ngai na nkombo wana, même na Facebook kombo na ngai Jésus El Pichichi. Mais naza mpe motu oyo province na ngai eza Bandundu. Mais nasutukaki mpe kaka nde bino bokaka bosutukaki kaka non non, bomoni mbala moko Jésus de Bandu, Efali de Bandundu. Bon, premièrement babengaka ngai, babengaka ngai non Fally nde nabotami, nakoli. Bon, amfumu lengilengi betu tuyangaleri kerika kukomini diselembau batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozorudu gwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube Television. Salon Flori. Roger mwana mama Bala ya fils lengi lengi. Ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe a Metro Makengwe. Shadombala. Makingumba. Merci à tous nos fidèles téléspectateurs de Metro Makengo Tapis Rouge. Merci na ndenge bozali ko continuer ko s'abonner na kati ya chaîne na bino et osala vraiment biso plaisir parce que tozo mona ke musala oto sala bino eza ko sepelisa bino. Et je demanderai aussi na bandeko nyonso oyo bazwi libaku pe chance ya kotala biso pour la première fois na kati ya chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge, bo se limité kaka na kotala te, bo s'abonner et kosala biso vraiment bien. Et surtout ba commentaire na bino, bo liker, bo partager et kosala biso vraiment kitoko makasi. Alors merci beaucoup à mon boss papa Simo Kabaka Makengo et à sa charmante épouse maman, maman Christelle Mbumba Makengo. Donc c'est grâce à eux que bomona ba qualité ya ba image, bozomona pe ba misala kitoko biso équipe bato osala bino parce que bazo motiver biso financièrement, physiquement ainsi que moralement. Alors Christian Bangu, lelo toyeli bino invité moko oyo vraiment bokosepela ne makasi parce que nayebi ke na minute moto akocontrôle mpena bapage nyonso ya bafacebook, voire même ntina bainstagram, ti même na ba TikTok, hein. Donc bawario bo bino nde vraiment plus boko se retrouver parce que aujourd'hui Christian Vangu nde tokota kotaka toujours partout mpona kokende kolukela bino baactualité. Tozalaka toujours à jour mpona koinformer bainternet na biso nyonso balingaka biso mingi. Lelo na na plaisir ya koinformer na bino ke no topartage petit plateau na biso oyo na Fally de Bandundu, babi première sortie médiatique na ye. Donc Fally de Bandundu oyo lelo bato nyonso bazomituna: mais garçon ya kokana na Fally Ipupa ndenge nini? Garçon oyo aza petit frère ya Fally Ipupa ou soit aza neveu ya Fally? Bato mosusu bazobaka ke no coïncidence kaka nde bakokani na Fally Ipupa. Alors Héritier Jamba déjà na réalisation, avant topesa Fally de Bandundu maloba, naomeka pendant ke naloba boye oyo illustrelaka biso bavideo wana na bafoto oyo ezosala vraiment rage na kati ya Facebook. Bato mosusu bazoloba ke no ndenge azotoba ke no oyo leki ya Fally, bato mosusu te mwana tata mwasi na bango, oyo te mwana ya oncle na bango, cousin na ye. Héritier Jamba nde naloba boye illustra déjà ba Ba vidéo na ba photo oyo, parce que bato bacomprendre déjà invité nini oyo topartage ne lelo plateau na biso. Alors ba idée ba, pardon, ba vidéo wana na ba photo, Héritier aza koillustrer. Donc bato botala biso, bocomprendre déjà invité na biso ya lelo. Alors rapidement, naosenga na le réalisateur oyo aréalisa bongo dessin animé ya Kirikou, aosunga na bato baotala biso partout na monde entier. Enfin, pour la première fois, donc Fally de Bandundu en question. Donc baquestion ezala ya biso, maloba ekozala ya ye. Bonjour, Fally de Bandundu. Ouais, bonjour Christian Vango. Ouais, bonjour. Ndenge santé? Oui, santé posée, calme. Alors, merci beaucoup, Fally de Bandundu, parce que opesi biso vraiment opportunité. Je pense que c'est pour la première fois depuis makambo ebandi o apparaître na ndenge ya bamédia. Alors, bato baotala biso lelo bakamwe, basurpris, parce que bayebi nga naka na Kine, naye kokutana na yo na kati ya Kinshasa, po torappeler awa tola Kinshasa, awa tona Bandundu te. Alors nalinga vraiment omeka koexpliquer bato nyonso baotala lelo à travers caméra ya Ratika Zadi: Fally de Bandundu eza vrai nom na yo, et comment est-ce que ebandaki babanda kobenga yo Fally de Bandundu? Relate biso no mpena vraiment vraie histoire. Bon, eza ke premièrement, kombo na ngai Jésus, kombo na ngai Jésus El Pichichi, oyo bato tu oyo bayebi ngai na nkombo wana, même na Facebook, kombo na ngai Jésus El Pichichi. Mais naza mpe motu oyo province na ngai eza Bandundu. Mais nasutukai mpe kaka nde bino bokaka bosutukai kaka ke non, non, bomoni moko Jésus de Bandu, Efali de Bandundu. Bon, premièrement, babengaka ngai, babengaka ngai non Fally. Nde nabotami, nakoli. Bon, bamoment moko boyaki no bato bako ayo kokana na Fally, ozalaka Fally. Bato presque ebele, bacamarade na ngai, bato ebele vraiment presque baloba yango ke no ozalaka Fally boye. Mais non, kombo na ngai, vrai nom na ngai Jésus. Bon, j'ai Fally de Bandundu ebimi par rapport ya nini oyo ya province na ngai. Nde natia na Facebook ke non, naza na moto ya Bandundu. Yango moni bango babimisaki, bazwi non Fally, batia yango Fally de Bandundu sur TikTok, na Facebook, na bapage oyo omona mona nga mpe naye mpe kaka surpris, namona yango bongo ke non, Fally de Bandundu. Bon, eza par rapport ke non ya ressemblance na Fally na nini oyo na province na ngai Bandundu, nde natia na Facebook. Bon, namoni oyo, na trouve yango normal. Bon, naza mpe Bandundu, eza parmi baprovince oyo ya biso ya na Congo awa. Donc eza normal kobenga nga Jésus de Bandundu. Donc Fally de normal. Bandundu. Efali de Bandundu, donc c'est normal. Donc ya mabe te donc nasepe. Bon, ya mpe ya mpe esalinga mpe plaisir ya babenga nga Fally de Bandundu. Donc talaka Fally mpe grand star, donc. Fally pas grand star ndenge olobi wana. Alors oexpliquer biso mpe très bien que non, Bandundu eza province na yo. Tant que oza moto ya Bandundu, donc na Facebook na yo okoma ke non, oza moto ya province ya Bandundu. Yango esalaki bato ntongo baye kozwa photo na yo, bato ya page nde bango mo nde bazwa idée wana ya Fally. Est ce que yo déjà premièrement na baquartier boye babengo déjà Fally ou comment? Ouais, babengaka ngai Fally partout nakendaka. Partout nakendaka, babengaka ngai Fally. Même na tokende na église oyo napriaka, donc so nakoti na église, donc bato presque nyonso batalatala ngai. So bazwi nga kaka na caméra boye, baomona donc wana Fally. Bon, oyaka bongo, donc so bazwi nga na caméra, mona ntango obima, motu to azotala yo, wana Fally boye, bana mike, bafille, donc banana wana na quartier, na baécole côté na ndo otanga, baécole na ndo otanga. Donc baécole presque omona so ona bacamarade, bafille, omonaka Fally, Fally. Donc quartier partout, so na otambola na nzela, donc Facebook, donc Fally wana. Donc nanga moko mpe na kamwa yango ke non. Bon, namona yango normal mpe eza Nzambe. Nzambe, bato bakokanaka, Nzambe asalaka non, bato bakokanaka, kokana kokana, tomona yango mpe bien. Ressemblance ya yango partout, bachinois, bajaponais, bato bakoka ya Nzambe. Donc na kamwa yango te, mpo eza Nzambe moto asala, asala bato bongo ke donc bato bakokana. Alors ressemblance ezalaka nango kaka ndenge olobi kaka ke non, Nzambe moto asala bato bakokana. Alors aujourd'hui nde likambo yango ezwi mpe ampleur boye keno na bapage, tomona baTikTok osala ba 300 000 vues na bavideo na yo, baressemblance ya baFally Ipupa bongo. Omeka koexpliquer na bawario baotala biso de nature na yo kaka nde oza boye mpena Jésus El Pichichi: est ce que ozwa déjà temps ya kofréquenter Fally Ipupa ye moko en personne? En personne, bon, ye moko Fally Ipupa en personne. Naza na otango kofréquente te. Naza sikoyo mpe parmi bato balingaka ye. Balingaka ye no bawarrior, balingaka ye. Donc abe parmi bato balingaka Fally, bafanatique ya Fally, bawarrior wana, abe parmi bato oyo balingaka ye. Bon, kofréquente, non, na fréquente te. Bon, esala mpe bien un jour nakutana, naluka ye, amona, naluka komona ye, tomonana na ye, esala bien. Talaka star monene ya biso ya Congo, ya Afrique, partout na monde. Donc talaka komona na ye, kozala na ye, donc c'est donc eza eloko moko boye ya bien makasi, eloko moko ya bien makasi. Donc ama parmi baartiste te ke oyo ke no nalingama, ama artiste oyo ngai alingaka makasi, ama artiste oyo ngai alingaka makasi. Donc soki batiama baartiste parmi moko oyo ngai alingaka, c'est Fally Ipupa. C'est Fally Ipupa. Ouais, c'est bien. Alors aujourd'hui, nous sommes dans la page Facebook, bazo comme Fally de Bandundu, il va confirmer que na le 29 octobre, la salle des Martyrs akozala. Alors officiellement, est-ce que le 29 octobre, yo moto c'est bon que non okozala na concert ya Fally mpo osala imagination na bango, bakole eloko moko oyo oyebi te? Bon, wana eza droit ke non. Premièrement, non, nakozala wana, nakozala, mais wana mpe eza mpe eloko moko beyaka comme communication yakaka ke non, bato bayeba ke non, nakozala. Donc eya mpe ke non, bango mpo fo bazala. Donc eya ke non, eya mpe kaka façon kobenga bato fo baya na concert wana. Eza concert moko monene, eza événement moko ke non, événement oyo tozwa yango. Donc ça fait moins ba 15 ans ou 18 ans yango tomona yango susu te ke non, musicien moko tobeta Stade des Martyrs, événement ya genre oyo. Donc nde eye boye, donc oza obligé. Donc bana Congo Kinshasa, partout na monde, donc elo eya événement moko ya raté te, faut kozala. Nga na kozala, nakoyesa mpe bawarrior fo bazala. Omona ata bawarrior te, bato tu balingaka la bonne musique bazala. Eza rendez-vous moko ya kozanga te, eza mpe événement moko fo motu to azala. So toza tokosepela ya musique eya kuna, ezalaka ke non, tokita toyoka musique, toyoka musique. Donc abetela la bonne musique na ye oyo bato balingaka. Donc yango, donc yango na obenga bato tu bazala wana mposo torate yango lelo. Peut-être événement mosusu toyebi te mokolo oyo oya. Donc ya fo tozala, taka bato tu bakozala, bato taka bakongola ngambu kutu baoya, toyoka bacamerounais, baivoirien baoya. Boso biso mo toka na Kinshasa tozala te, wana eza mabe, omona. Donc premièrement, fo biso mona tozala na événement na ya monene bongo. Donc fo tozala na obengisa bato tu baya wana, ekosala bien, tosoutenir artiste, omona. Donc esala bien makasi. Esala bien makasi. Alors nga nalingi aujourd'hui nde namonaka na bapresse, namonaka baconfrère nde bamisu basala baémission, bakumisaka baartiste mosusu, bakumisaka Fally, babakeno Fally actuellement ye mutana numéro 1, Fally danger, Fally boye, Fally boye, Fally boye. Ngai nasala no mwa test moko boye, parce que aujourd'hui na baréseaux sociaux oza vraiment na succès, parce que bato babengo Fally de Bandundu, obimi na image ya Fally. Est ce que banda bakole oki Fally de Bandundu wana, baretombées nini oyo ozwi? Parce que Fally aza artiste ya monene, Fally image na ye etekama déjà. Yo, baretombées nini ozwi par rapport quand baoposte na bafacebook, bapage, bato baoposte batiktok? Nango bavideo no ezotala makomi ba 300 000 vues oyo baartiste ebele ta mosusu bakóma yango te na batiktok. Yebisaka soko baretombées nini oyo mo mpena comprendre keno e banda mpena nakomi Fally de Bandundu, nazalaki na makambo oyo te, nazwi makambo oyo. Bon, eza nao ke non, nga mpe navandaki, navandi, namona yango, baposte yango na page moko Strom de Kin na Instagram. To namoni yango, baposte yango, nga mo mpe naposta image oyo nga oyo bapostaki wana. Nga naposte yango na TikTok na ngai, Jésus El Pitichi, napostaki yango wana. To naposte yango mpe na yo omona omona page wana Strom wana de Kin. Bon, namoni yango ma depuis namoni esali bavues, baj'aime, bato bacommentaire nde ezalaka mosusu, bakosa bacommentaire moko négative, mosusu positif. Mona yango normal, même mapa na ngai mpe donc esalaki gaz. Mais baretombées nango eza ke non, lelo basénégalais baokomela ngai, Bakongo na biso ya ngambu na Braza awa, na baprovince na biso, Lubumbashi, Babeni, Congo Central, Bandundu, voire même donc partout vraiment bazo Kobenga ngai, kokomela ngai, kodéranger ngai. Bon, ezaka baInstagram, à partir ya baFacebook nde, baTikTok nde, baappel Messenger nde nazozwa badérangement wana. Donc nayo comprendre que non, artiste ya biso Fally Ipupa aza numéro 1, aza na succès. Lelo maso baoloba ma que non, lisolo que non, bato baboyaka ye, nga amona yango naomona normal. Na mokili, Nzambe nde asala mokili, motu nyonso akondima yo te. Omona moto akondima yo te, take Satan azali na mokili. Donc bato baondima, bato baosepela no mpe baosala, bato basepela na ye, oyo baboyaka ye, naomona yango normal. Mais pour le moment, eza ye moto aza aocontrôle, po nandimi te soki nabimaki ye mosusu comme artiste mosusu, nanga mona baretombées okende, baAfricain, baSénégalais bakomelaka yo, baIvoirien, banani na TikTok na ngai. Lelo mokende baabonné baomokomata, osentir que non. Donc soki azalaki artiste ya mokie nanga, ongo omona lorado Fally. Pour le moment, ye nde numéro asimbi nini. Ata bato baboyaka ye wana, ya nango kaka que non, baboyaka ye nde. Tobake non, toza na deux sortes ya bawarrior: bawarrior oyo balingaka Fally, ya mosusu oyo baza bawarrior mo révolte, oyo base révolta sur artiste. Balingaka na bango ye, mais bazalaka contre ye. Nde ezalaka vie, ezalaka bongo. Motu nyonso akolinga yo te, akondima yo te, mais mosala osala endimami mokili mobimba. Omona tovanda, tomona que non, équipe lokola monene ya Real de Madrid a gagné contre City, tomona bajoueur na vestiaire baobeta nzembo ya likolo. Omona doya baparmi babilo mokende oyasaki no artiste partout. Tomonaka baémission na bapoto, omona bajoueur, omona elakisi no aza bajoueur Afrique koloba te. Akota na vestiaire na Sénégal, match oyo ya de gala na boye, bajoueur minene oyo badjj okosha badeba, baosenga bafoto na ye. Aza likolo pour le moment. Musique ne mpe so, bamusique ne mpo so abimisi, eyokanaka, ebetamaka. Donc na minute oyo eza ye oyo akoboya. Bon, topekisi moto aboya te, mais moto akoboya na minute ayebi que non, c'est Fally. Alors, merci beaucoup, Fally de Bandundu, alias Jésus El Petit Tindo olobi. Alors wana nayebi que bawarriors bakotala biso, boyoki déjà officiellement devant caméra ya Rati Kazadi, Fally de Bandundu a confirmé que non, le 29 octobre azala bel et bien na stade de Martyr. Donc bato nyonso bakotala biso, oyo bakoya kotala Aigle, donc sozi na bino ya artiste na bino, ya leader na bino mpe. Ouais, banda makambo yango ebandi, est ce que ozwi déjà chance ya kozwa ata mosusu bacontact na baentourage ya Fally, nezalaka babureau na ye, bavrai vrai na ye, bato babwakaka tout le temps na badisque? Est ce que azwi mpe temps ya koluka koapproche, kosola na koyebi soki non, petisa biso, tala boye, tala boye? Bon, pour l'instant natikali na kozwa contact na proche moko Fally te, mais la plupart baproche ya Fally bayebi ngai. Bon, kotanga bakombo baza mo ebele. Baproche ya Fally, bamusicien ya Fally bayebi ngai, babengaka nga no bamusicien, surtout na musicien ya Fally mosusu babengaka nga prise. Omona bamasa na ye mpe mosusu babengaka nga prise. Baproche na ye bayebi ngai, mais contact ma boye nanu te. Mais nabiki avec le temps, mamoto eleka nango normal, eleka nango normal avec le temps. Mamutu eleka nango normal avec le temps. Bientôt mpe déjà tosignale que Aigle azozonga, donc d'ici semaine prochaine déjà Aigle azala na Kine. Est ce que soki Aigle azongi na Kine, eke arrivé que no motu moko abi que no azwa amemo epa Fally pouvoir, enfin bomo wana vraiment fara fara mpona koréaliser rêve na yo ndenge olobi, ozala d'accord? Bon, wana se moto ayeke tokutana na ye, eza amemanga kuna. Bon, ya bien ekoki komona Fally Ipupa, okende komona grand star roi Fally Ipupa, esala bien. Et puis en plus taka omona Fally Ipupa, omona Fally, donc esala bien makasi. Taka ezala bien makasi. Star oyo keno moto nyonso alingaka amona ye, moto nyonso alingaka azala na ye, moto nyonso azala no, donc amona ye kutu. Donc taka komona star roi Fally Ipupa ezali omona bien. Malgré tout que non, nano te tozwi occasion no, mais soki occasion epesami, donc eza occasion moko boye, etalaka komona Fally Ipupa, esa bien makasi. Esa bien makasi. Alors aujourd'hui toko olobi que non, bato babengo na baSénégal, na baSouth Africa, bato babengo partout, na partout dans le monde, même ntina voire même na baÉtats-Unis, bato babengo wana. Siko baémotion na bango eza nini nde bosola na bango? Bon, nde bosola na bango, donc naomi déranger makasi na nini ti o Facebook, WhatsApp, na mi déranger. Toza obligé ovanda bino baTikTok wana, bamessage banini, bato bakomela yo sur makambo oyo ya kifali. Donc vraiment dérange. Donc nakovanda boye, Donc nakofanda bongo, bamessage, bato badérange nga makasi, basénégal wana, tina banigéria dérange nga mo, bakomela na baanglais, banini, ozali tika bazambi kutu, nabosani Zambie, bazimbabwe ma bakona so na so telefone na ngai moko, omona barwanda, bato baobenga ngai, baoswana nga, omona. Bon, nga naomi déranger bien, c'est elasaki non grandeur ya star ya Fally Ipupa, omona. Mais keko nako éclaircir na eloko moko boye, ngai naza na te ke non, mpona nde bato baodérange nga bongo, baofanda nga, naloba ke non, ke non, naza ndeko ya Fally, naza ndeko na ye propre be. Non, naza ndeko na ye propre te, nakobimisa bongo te, po bato mosusu baprofitaka mpona eloko oyo akoprofite na nkombo artiste, akomo kosala ke non, otindelanga mbongo, Fally boye boye boye, akosala boye ya biloko wana yaka. Donc oyokitya star mosusu akokende babiloko wana ke non, tindelanga mbongo, ngai aluka Fally, nakosala boye mpona bafali. Nga na biloko wana jamais nakosala yango. Mpe yana ya non, un, d'abord osalir artiste, mpe deux, wakokanga yo, omona. Donc ezeli omona ke non, ngai makambo wana tu naomona yango normal, nasola na bango na cadre ke non, bato donc ti baosala bongo kelo, bafani na ye, bawario balingaka ye makasi, omona. Ngai sikoyo ne retombe nango ekweyaka mpa na ngai, mpo mosusu bazwa opportunité na occasion osola na Fally te. Donc nde baosola nanga, bamonaka eno baosola na Fally wana, omona, naomona yango normal, alaka grand star, omona eza bien. Donc eza, donc namona yango, donc esepesa nga mpe, esepesa ngai. Donc eza bien mpona artiste. Donc namona monene na ye, namona grandeur na ye, aza monene. Nde babengaka aigle, amona likolo, namona aza ma aigle ma ya solo, po ye so alobi. Tovandaka na bakini, yo moyebi, na ba 2006, ntango ayaki non fashion jeune fois kita mbati, bato tu oyo asala, bato balanda yango. Akokata suki bo, atieli moto, alandi, akosala boye style nde bato balandi yango. Omona, amona yango normal nde bato balanda style a Fally Ipupa. Donc amutu mo soki alobi likambo, fo bolanda yango. Donc nde mpe alobi kaka keno mwa bastade, keno boya stade, yo moko omona yango nde bato baoya stade. Yo moko omona message wana keno ondenge abe keno aoretourne bord wana, yo moko omona oretourne yango. Koretourne yango ya nini? Ntango aoretourne yango, ezala keno omoni ngai namona keno plein wana ezala keno bato nanu na kati, libanda mpe susu bato bakozala ebele. Eza na osenga fo batia ata misusu, peut-être banini oyo, baécran géant libanda, to okende oyo stade ekorefoule, baprofite batala mpe événement na monene libanda. Baplein tina bapelouse, omoni baplein wana yo, bato baobosana. Omoni biso série wana, biso to bato oyo to basérie wana, tonda otanga nano basérie bawera, bavie na biso tu wana, basalaka baplein na stade oyo batondisaka, ezalaka biso toyaka bana mike, tokendaka événement na papa wa nini, awera succès ayi nango bu, tokei, omona bato baokasaka no fala basala plein te. Bana mpe babotami na ba 98, 99, 97, 2000, 2001, 2003, ti tokoma lelo, oyo basepela na Fally, bango batikala omona événement wana te, batikala kokota événement te keno stade banini baoya mpo nini bakota bao mpe bamona bango mpe. Ntango tokoma na ba 2030, bakobeta mpe lisolo. Ah, to mission akobimaka sera na mosala sisi ya 2030, bango mpe soki bamobeta lisolo. Ah, bino, biso mpe tokendaka, biso mpe tokendaka mpe concert, a Fally asalaka mpe plein boye, asalaka boye boye, bango mpe babeta mpe lisolo na bango. Omona ezalaka bongo. Biso bamisusu tobetaka lisolo, bavia kala basala baplein na stade banini banini, nde mpe baoyo ya lelo babeta mpe lisolo ya Fally kena asali plein boye, babeta mpe lisolo. Est-ce que bobanga te nde héritier Patie concerné le 25 décembre wana, vu que actuellement babi héritier moto akangi na Kinshasa? Oza d'accord nango? Bon. Album na ye edomine album a Fally. Bon, omoni, nga natambolaka, nayokaka, omona okobenga lelo bana mikie moi bayeba succès epa bana mikie. Okobenga mwa mokie, obina ye no, ayemba likolo, aoyemba yango facilement na ye. Lelo Fally ayebani makasi pa bana mike, omonaka ebeni makasi mpo bana mike yoka ngai, bana mike mingi bakasa ngai na Fally oyo bamonaka na TV wana keza ngai, omona. Donc bana mike succès ya no pa bana mike, bana mike de babetaka, bayokaka nzembo Fally ah, succès bien sûr okobeta, non problème ya te. Abetaka musique ne, asalaka musique na bien, asali bamusique ne eyokana, ebetama. So oleki na babar mpe ebetama, eya bien. Soki atie date, Fally ntango asala interview oyo asalaka na journaliste mo, asalaka na ye boye interview, alobaka nini? Tokotondisa stade. Atiaka bakotondisa bango nyonso, alongolaka motu te. Oyo nyonso acapable ya kobeta stade wana, akende abeta. So ekitya kobeta yango, bonne chance, abeta yango. Asala bafanatike na ye oyo balingaka ye, baoya baotondisa stade. Stade wana ya Fally te, eza ya gouvernement, eza mpona motu nyonso. Ata ye mpe so nde abeti bonso, esili. Mise nyonso oyo obeta yango, eza kaka nde moto abanga te, nyonso abeta yango. Moni ya décembre oyo, ti tobandi lelo na octobre, ti tokoma décembre, motu te alongola date, motu te abeta yango. Mpo olongola date, abi no, nga na kobeta, akusi yango, peut-être mosu akimi, mosu abangi ne makambo banini bani. Nde atie obi date, soki eza abeta le 25 décembre. Le 25 décembre nde atie 25 décembre, peut-être ba le 26 décembre, le 27, ti le premier tota 2023, eza nango. Bato mosusu misie oyo baloba loba loba. Yango déjà bientôt là. Alors il fallait débat nous nga ngai lokwa toza na awa, tomeka koyeba nano point de vue na par rapport ya faire étant olobi ke na génération na ye, soki 5 bons chanteurs lokola ye, soki bazalaki, mais nde aujourd'hui ntango mosusu badérangeaka ye te. Donc omona, donc indirectement attaqué lokola Fally aza parmi ba 5 bons chanteurs te ya mboka na biso. Yo, point de vue nekozala nini? Bon, omoni, ngai na oloba, omoni, côté ya chant, kozala artiste, grand artiste, eza te kaka keno voix. Musicien eza kaka voix te. Omona, mpo tozoba na voix nde alobi bongo keno parmi ba 5 bon meilleur chanteur. Soki ozotya musicien otangi wana, olobi keno Ferre na Koffi Olomide na voix, aleki Koffi na voix ya bien, mais musique oyo Koffi abeti, Ferre abeti yango te. Omona, musique ya voix te. So ozwi bavieux na biso, baevoloko, baleki Koffi na bavoix. Ozwi bavieux na biso, babozi boziana, baleki na voix kitoko, mais musique Koffi abeti, ata bango babeti te. Yango bomoni, Ferre na voix kitoko, oyo moto aboya yango te. Naboya yango, seke naza nakomi mpe na ignorant. So ozwi première chanson ya Ferre, Vita Imana, ozwi na Fally Éternellement. So ozwi lelo, soki ebeta, omona ta na bafeti, na baboîte, omona Éternellement makeno chanson koko na Victime d'amour. Toloba te koko ti loba Saint Valentin, koko ebetaka wana, bato baoyoka koko. So tiango par rapport à Victime d'amour, ebetaka, ebetaka te, malgré tout voix kitoko eza wana. Omona, toye su babetaka bango mibale ensemble, Pharmacien na Insecticide, toyebi barésultat nde efali Pharmacien ebetaka. Omona, toye tokokende tami même bapremier album na bango, Droit chemin na Sens interdit, toloba ku te comparaison. Tomona bachanson eza na Sens interdit na Droit chemin. Droit chemin, toloba ti le Droit chemin ebetaka kino bachanson oyo moto obeta oyo wana, oyoka banzembo ya Droit chemin oyo, batante baassocié, baorgazi bani, etikala na mito ya bato. Omona album afali abetani, etikala mpe nzembo wana, etikala nango, etikala. Bon, yango moni expliqué ono, parce que no eya te kaka keno voix mutu esala mutu. Mpo mutu ayemba kuku aleki na oyemba na voix, ana voix kitoko oleka ye te. Mutu ayemba ba nini oyo, ba effervescent, bato, mutu ayemba babru, mutu ayemba na voix, ocompare na artiste te. Omona, donc elakaka no voix te moto esalaka motu. Ava ane posé na bavoix, ana voix na ye, ava ane posé, ane calme. Parmi ba 5 bamusicien so bayaki, aza ane posé. 5 musiciens, 5 bons chanteurs ya voix na baza te, mais ayebake non, toza na artiste moko boye oyo keno lelo na Congo oyo adefendaka biso, oke so okane boye, ye moto akodefendre biso, oyo nini boye, moto akodefendre biso, c'est Fally Ipupa. Côté wana vraiment, bon, kan wana bon, kan wana yeke no Bill Clinton bainvitaka ye yei mpona brasserie moko nde tokaka keno brascol moko boye nde bainvitaka nini oyo artiste so Bill Clinton. Mais Fally ma bainvité ye moko comme keno areprésente nini, akesala nini, ouverture ya kan. Comparaison entre Bill na Fally, kutu Bill mpe aza asala makambo na ye, mais comparaison vraiment eza te. Mais aza artiste musicien wana, côté comparaison eza te. Mais est ce qu'aujourd'hui bino bawario boyebaka keno quand on parle de Fally Ipupa, la musique congolaise, que adversaire direct nezalaka Jésus de Nuance Ferre Gola wana, au moins oza d'accord? Bon, côté wana vraiment, kozala keno adversaire ne direct vraiment boye, nga na mpela badoute nango. Na ndeni? Parce que toyebi ke à l'époque ayaki JB, Wera, bato baremplace. Yango na bomoni, JB, Wera bautaki kote moko, bauti kote mposo. Olobi nanga bongo. Toloba nini lelo? Obi na ngai, Héritier moto aobeta, aobeta, baotya panji Fally, panji likolo, keno banzembo ne eyokana kozala Fally. Toloba nini? Toba nini? Totya siko artiste adversaire Fally ya Héritier. Omwa te yondo changer. Lobi nango ezalaki artiste nso mosusu, jeune talent na biso, nani wana abeta ye banini te, abeta ye yo mpe napesa yo ye mpe, totyaka ye banini banini, ye mpe ayi mpe ami mpe seyimo mpe no otya mpe keno aobeta mpe boye, baocompare mpe na Fally. Omona eza te keno aza ke adversaire na ye. Baa bamusicien baza banini, kozala adversaire directement boye, ma nga vraiment na mpe na badoute nango. Bon, te, wana selon ngai na selon mokili na selon bato bayebi keno Fally pour le moment aza likolo, au top, likolo par rapport ya artiste na biso ya mboka, Ferre. Alors, merci beaucoup, Fally de Bandundu, parce que tout ça, lentement, qu'on est vers à la fin à entretien la biso. Aujourd'hui, événement auto-confirmé le 29 octobre, ozala un concert, na bino à Stade des Martyrs. Mais est-ce que vous avez qu'aujourd'hui, Poutine, il y a musique congolaise, c'est le Osram, atieli bino libaya na Imika? Est-ce que ekoki koperturber te que mosala mpe plein te mpona libaya c'est le Osram? Moi, to poser la question na seki, na seki, mais nalandaki mpe kaka na bainternet, ne ya na bainternet mpe nalandi, namoni ye musicien oyo ozobia na musicien na biso ya mboka mpe kaka asala mpe interview, asali mwa sport mwa oloba mpe kaka sur nini wana. So olandi na nini wana ya sport na ye, ntango aoloba asekaki. Donc ntango aseki wana, na comprendre keno oyo baventure. Ntango aseki, na comprendre keno ya baventure. Abeta Emeka premier te, moi mokolo wana bapaka stade divin, me bakangi, baosala mosala triomphal ezali, palais du peuple ezali, bakote eza ebele ya kobeta, bashetembe ezali, mutu te akobeta ne bapekisi mutu te. Omona, nayebi ke mokolo wana oyo biso kendo biso tobeta na stade, baorchestre ebele mpe ebeta, orchestre ebele ebeta. Omona bapekisi ye te abeta concert na ye, mais aya nao na ndenge ya polémique te, mpo aya nao na polémique te. Na Afrique bayebi keno le 29 octobre artiste moko abeta na pays na bango na stade, Fally Ipupa. Mam oyo osala wana, soki tobimaka ata na Centre Africa, ata na Braza, bayebi te ke abeta na Imika. Omona ata na Gabon, bayebi te abeta na Imika. Donc eza nango kaka keno misu Bandal, bato na ye omona ndeyebi keno pe misu mpe tofanda boye, misu na Monga Fula, bayebi te ke artiste na biso asela obeta na Imika. Misu mpe ata na Gombe, na Njili, na nini, na Masina, na Matete mpe bayebi nango teke obeta kuna. Misu na Bandal kaka na coin côté na ye mo bamasa na ye, bayebi keno obeta concert. Mais soki obeta, moto apekisi ata abeta, abeta après wana abeta. Mais après ntango obeta Imika, fala obeta esu te, mais Stade de Martyr etikala, azwa mpe su makasi aya obeta Stade de Martyr, esala ye bien, esala ye bien. Surtout ngai vraiment na mpe mbongo tout produit ye ta na nini oyo na Stade de Martyr, mais andima nde peut-être surtout toyeli ke abeta na Stade de Martyr, production na aondima ngo te, aondima ata totieli ata 1 million, toki ozwa 1 million cachet, aondima te. En tout cas, merci, merci beaucoup, Fally de Bandundu. Est-ce que comment on peut s'appeler ça, Fally de Bandundu? Tout le monde Fally de Bandundu ou soit tout le monde pena Jésus? Bon, kombo na nga ya Jésus. Bon, ya kombo to basurnom, to basurnom mutu kombo, bakombo mosusu okoboya te. Omona mutu mosusu, tomona okeno mosusu okobotama na kombo boye, omona bakombo mosusu baopesapesa o po ye moko artiste, meilleur artiste na biso Fally, kombo ya Fally Ipupa. Mais tomona badicap ebima, baelmara biosho, bani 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 to ebima, omona. Donc eyabi normal so baobenga yango, naomona naboya kombo vraiment, kombo bapesi yo mpe kombo ya artiste monene oyo biso afali, moboya yango asoki atie susu de Bandundu, susu province na ngai, naboya yango. So naboya yango, omona makiti, nabotama na Kini, nakola ya Kini, naboya province ya babiloko tokuta. So okende bachiki, totanga yango keno na bacarte d'identité na biso basenga baprovince. So nakoma nani? Nakoma nini? Nakoma nini na carte d'électeur? Nakoma nini? Nakoma no Kinshasa, nakoma non, nakomaka Bandundu. Donc normal babengaka Fally de Bandundu, donc eza normal. Donc désormais Fally de Bandundu, kombo wana ozwi kaka ndenge babimisi na Facebook ou soit avant nanu makambo ya bapage oyo tomona yango, makambo ya ba TikTok, makambo ya Instagram, bato bando bengo déjà Fally ou soit bato bando kobenga o Jésus kaka tout court? Bon, bon, depuis kala na soki no bando benganga Fally, Fally ezoka Fally, Fally presque bamama bana, surtout na soki no bana mike bayebi kaka ino Fally oyo bamonaka na TV wana. Ngai bana ebele omona, bana ebele navandako mokomo boye na bamasa mo boye na Bandal. Tovanda na musicien moko boye, un musicien Abraham, Mini Abraham. Tovanda na ye na Bandal, toka na pire vie na nga moko, tovanda na bango misato. Garçon moko nde olekaki mutu, mutu esalaka bien te, aye na mwa problème ya mutu. Aye siko alukaka komona Fally, amona ngai boye, aya siko nalataka chapeau. Ntango aye boye, afukami. Ntango afukami, nto batuni bongo, Mini Abraham, batuni babi afukami boye po ani o merci nde namoni yo. Ah, ayebi sikoyo pire vie na ngai nabi alongaka ma kokutanisa ngai na Fally te, mais tala lelo namoni Fally, aza kotia maboko na poche, abimisela ngai ba 300 francs, ba 300 francs na ba 100 francs. Siema yayoka ya motu ya bien te, apesi, akabela ngai yango. Abi oyo na nango kaka yango, akabeli ngai yango. Ntango apesi ngai yango, Mini Abraham so otala, se rappeler, aloba abi moni mbongo bapesi yo oyo, kobwaka yango te e kolia yango te, ifo yango bomba yango, eza bachance, eza pesi yo eloko moko boye, ezoka apesi yo eloko moko boye po aza motu moko boye, aza motu. Pourtant nalongolaka chapeau, atalimi elongi na ngai nde mona eyambaki ngai. Donc abule, c'est comme si eza Fally Ipupa omona. Donc eza eloko moko boye, non ke ok, non, esalaka ngai mpe bien ke non, ozala lokola star moko boye, grand star wana Fally Ipupa. Donc esalaka vraiment bien. Yo mo oyebi kaka nde ezalaka to bato, bato bakokanaka. Nzambe asala bato deux à deux. Donc na mokili epona Christian Vangu, okokuta mpe na motu moko boye tukona moto so mpe okomi mpe na baniveau moko boye, omona mpe baChristian Vangu mosusu. Ah, Christian Vangu okokana moto akokana Christian Vangu, tomona mbi baCristiano Ronaldo, baLionel Messi, baNeymar, bastar presque vraiment, baprésident kutu tomonaka, baprésident baLumumba kutu tomona, toaso na combien de Lumumba awa omona. Donc soki oza célèbre, soki peut-être moto abimaka te, kai musicien te, abimaka te, ongo omona yango osala nango mpa ampleur wana te ke non, boye boye omona yango wana. Alors mpo tokabwana yo, tokabwana na mwa signe moko loka ya aigle ka ndenge ezalaka mpona kosepelisa bato nyonso baolinga Fally de Bandundu mikolo. Tokabwana mwa signe moko ya aigle, mwa geste moko loka ata mosu yo omoni kaka no Fally mpe asalaka yango, bakosepelisa bango, osala bien. Si oyo asalaka oyo ya boye, boye asalaka wana, oyo asalaka ya boye wana, tala babiloko ni babiloko wana asalaka wana, biloko ni asalaka wana, donc yango wana. En tout cas, merci beaucoup, Fally de Bandundu. Donc tozalaki na plaisir ya koyamba yo, topartage plateau na biso lelo. Nayoki bato baotala yo partout na monde entier, parce que oza na bafans no partout, bango déjà kosepela na yo ndenge ezalaka. Mo baremerciement et puis ta mosusu mpe numéro ya contact po bato mosusu bazwi chance ya kosepela no na bandenge ya baréseau. Eza plus 243 89 59 202 84 na suka. Donc plus 243 89 59 202 84 na suka. Donc yango wana numéro na ngai. TikTok na ngai, Jésus El Pichichi. Facebook na ngai mpe, Jésus El Pichichi. Instagram na ngai mpe, Jésus El Pichichi. Bosabone na Instagram, TikTok, nini esala bien. Mais osala mpe page na ngai ezalaka non, tojango Fally de Bandundu. Bato bosabone, tojango officiel. Malgré tout, bato namoni basali mosusu, basalisi bapage wana esira ngai banini, bafaux compte bafacebook banini, esira ngai bafoto na ngai. Mais nga mpona kosala oyo ya ngai moko na kotyango ko to eya ndenge kaka makambo ezalaka kaka. Bon, mpona baremerciement, napesi kaka bato tu oyo batali biso mbote, napesi bacamarade na ngai, napesi yo moko PCV na merci mpona opportunité opesi ngai ya kondima oyo partage na nga ntango bamoma oyo. Yango vraiment nasepeli nango makasi. Napesi bato tu mbote mpo natanga bakombo awa. Mosenge napesi nano moto ya liboso, napesi nano ye moko Fally mbote kota azali, napesi ye mbote. Napesi mpe bawarrior nyonso mbote, napesi bamasa na ngai presque oyo soki bakotala yango bakomona keno wana nabwaki bango te. Napesi Igor, napesi ba DGRK, Igor Matimba, napesi ba DGRK, ye moko ayebi kote DGRK. Donc Fabrice Matimba, apesi ye mbote. Napesi ba Cédric, napesi ba Eli Kinzi, napesi ba masa na ngai, donc presque bamasa na nyonso apesi bango mbote. Apesi mpe na ye moko Roger Matadi mbote, ye moto asimbaka caméra. Donc ye soki caméra na mwa mwani, ye moto ayebaka makambo. Napesi bato tu bambote. Donc masa na ngai tu ya bato poto, napesi Ornela. Diwez, napesi ye mbote, napesi Pierre vie na nga moko boye, napesi vie na nga moko mpe vie Teddy Lembi yaza, donc aza nabengaka kaka boss vie Teddy Lembi, napesi ye mbote. Donc napesi bavie na nga nyonso mbote, napesi bato tout presque. Donc oyo nabosani, balimbisa ngai, mais la prochaine fois kopesa bango mbote. Donc Ouais, donc merci na ndenge bozalaki branché mpona kotala émission na bino. Totosola na Fally de Bandundu parce que bodérangeaki biso vraiment trop, tolukela bino ye. Donc boyoki ndenge asololi. Alors rapidement, j'ai dit un grand merci à mon boss, papa Simo Kabaka Makengo, et à sa charmante épouse, maman Christelle Mbumba Makengo. Et merci encore donc balobi Sani de Jubek, hein, Sani de Jubek, directeur de marketing na South Africa, babi mosala esalama vraiment kitoko. Rapidement na vandisa mpe bastaff na biso na kati ya South Africa, parce que babi na South Africa tokotalama vraiment mingi. Donc grâce ya donc le big manager Sani de Jubek, balobi les meilleurs pan shop, hein, les meilleurs pan shop mpona kosomba baéquipement nyonso ya ndako, mpona kosomba mpe bacaméra, mpona kosomba mpe baordinateur, hein. Donc balobi pan shop ya présent Roméo. Donc même si soki oza déjà na ordinateur na yo, soki oza mpe na caméra na oyo ezwi mwa pépin, donc même kaka adresse eyaka moko na Rosentelville wana, na le meilleur pan shop. Tokendaka kuna, tobongisaka bacaméra, tobongisaka bacaméra, tobongisaka baordinateur, tobongisaka batélévision mpe totekaka mpe ya sika. Balobi donc le number one, le number one, le boss Roméo. Donc mosala vraiment kitoko. Et sans oublier balobi le seul et l'unique boxeur congolais oyo asala fierté ya bacongolais na kati ya South Africa, balobi champion Anise Likofi ya Pretoria, champion du monde, champion Anise tosala kaka nde tolobaki. Et merci aussi balobi na président Shérif Osonga, donc président Shérif Osongo, balobi bomoko Jobour, Jobour bomoko, tosalisaka, tolingana, bomoko Jobour. Président Shérif Osunga, balobi la grâce divine ya mama na Nela, babi mpona kolala punga kitoko. Donc même so bato nyonso baa partout na monde na te, so bokitika na South Africa, précisément na Jobour wana, donc so bocontacte président Shérif Osongo, donc olukela bino mpena parle mpena ya bien mpona kosomba. So mpo oluki papa lopango to mpe mama lopango, balobi tocontacte président Shérif Osonga, la grâce divine ya mama Nanela. Merci aussi à Babi Bodibo, le gouverneur de Djobourg, hein, Bodibo, le gouverneur de la ville, sans oublier Babi Eritien Koy, garçon BCBG, na kati South Africa, Babi, otonga déjà na kati Kinshasa, bon, on va rappeler pembeni ya papa chéri, papa chéri pena linga bongo photo tonga et ça kitoko. Et merci beaucoup à ingénieur Fabrice, hein, Babi mokonza froid na kati Djobourg. Donc ezala o split nanga ekota, soki bampese split ekota, bacafard, balobi solution ezaka moko epai ya ingénieur Fabrice, babi motema ya mama Sandra, ingénieur Fabrice. Et un grand merci à président, babi président Chita, babi agence eyaka moko na South Africa oyo nanga mbongo na nga tiela awa na kati ya Kinshasa. Donc babi agence Lema Shilo, otie mbongo na 12h30, na 12h32 moto otindeli mbongo na kati ya Kinshasa awa arécupéré mbongo wana. Babi na Kinshasa agence na biso eza bongo na croisement Éthiopie Victoire. Donc agence Lema Shilo eza wana. Soki otie mpe colis, osali ngo motu forme kaka ndenge ezalaka, otie yango lundi, 2 jours après, mercredi déjà awa na Kinshasa bakozwa yango. Babi ya Jolomani, bato bakende kotika mpena bacolis na aéroport mpo eya awa na Kinshasa. Ya Jolomani, mosala kitoko. Merci aussi na ya Harry Potter Air Tambo International, papa na Juliana, babi agence Lema Chilo, président Chilo, président Chita, mosala kitoko. Merci babi na président Pichen, président Pichen, force tranquille wana. Donc bandeko na biso nyonso bana Jobo oyo basoutenaka biso mpona kosukisa, nabosani te babi ingénieur, donc moto asimbi makambo ya courant, mama électricité na kati ya South Africa, babi ezala singa ekatani na se ya mai, ezali de Jubed, ye mpena akotaka donc partout. Babi ingénieur Tali, ingénieur Tali Katali, ingénieur Tali Katali, moto asimbi électricité na kati ya Jobourg. So na parler na mwa problème, mwa pepe mona ya électricité, ingénieur Tali, même si na se bapiscine oyo esengi keno akebongisa basinga. Donc ingénieur Tali Kali, bambote no yango wana, manager. Herrera ba mbote no donc na South Africa ba mbote no tout yango wana. Un grand merci à Roger Matadi, hein, Roger Matadi, Matadi ya ba Roger, et des gros bisous à ma fille chérie Liam Chris doit assister papa ndenge asala émission malgré alali le président Michael Mingashanga Aigle Mutambongo. Donc pour nous appartement na cité du fleuve eza nsaka te. Donc jeune moko boye, le président Michael Mingashanga Aigle asomba appartement na kati ya cité du fleuve. Merci à petite fille Abigail Mokamba. Quant à moi, je vous dis au revoir. Amfumu lengi lengi betutu yangaleri kerika ku community selembao batuge ni mfumu inu keri kushe ah papa uki sadisa bana bayalwa mumudilakena ambo YouTube Metro Makengo télévision na Suisse ozorudu kwankunga mimboti imateatre mwana mamboti landa YouTube télévision. Salon Flori. Mama moimwene. Mama mwene kuna yuyuvula. Roger mwana mama bala. Makanda boyigoila. Ungeri ki makanda boyigoila. Ya fils lengi lengi. Ah ferose yagine. Ferose ferose makangwe. Ferose makangwe. Ah Metro Makengwe. Shadombala. Ah.